Balobi ya sika eye nini eye? Greatness Congo TV. Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatnet Congo TV. Botuna nga nini? Ma copine de omoni ka ndosa abonne na nzoto ya Ton Georges. Akaba te mokenda. Akotisa ko batina futa ko ata chambre te. Na compte o se distrait na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, ba gag, ba film, télé-réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na Babi abonnez-vous massivement parce que bozala déçu te. Greatness Congo TV. Eza anglais. Oh wana oh wana ya brasa na oh bala comment ça maman nani? Oh ouais. Oh ozana mobali na mkusa na comment ça nani? Fia na mabele wana Brazzaville. Voilà, mbote Carmel. Mbote na biso ya pongi. Encore lobi ba course oyo tosalaki soki ti heure nini. Eh, je tete leki bango tout. Makasi. Bien habillé comme d'hab kaka ndenge. Merci. Yo tokie likolo lolo koleka nga na na ka simple. Ye yo beti makasi, yo zaloka bato wana te babetela bango calcul, yo na babetela calcul. Wana biso kana to abo non to sisi to sisi janvier te. Non to sisi janvier te. Ba merveille na ngai na mon partenaire privé, l'ami selon mon cœur. Papa Louis Vuitton. Papa Louis Vuitton, El Kialos, garçon complet, balobi garçon propre, hein. Balobi ba bon retour na kuna yo za mona Bruxelles na Paris. Papa Louis Vuitton, l'ami selon mon cœur. Oyo aleki oyo aza te. Ba merveille na merveille na beauté que kiala jouer patron alobi bientôt babi Brazzaville tozokatisa ngo wana mon papa yoyebi ka maman nde ezalaka merveille na ye moko Gladys Kia Mobutu sesesese komona suka ba kiala merveille na madame madame Audrey Kiala balobi maman sociale merci beaucoup nyonso osala mpona Carmen Odia merveille na yo moko Junior Bongongo Union Européenne opesa sango na ye Guy Ewa selon mon cœur nalingaka ye Selon mon cœur, hein? nalela ye nakraka ye nalova ye azalaka ndenge aza na meilleur fe na bajoueur patron tout Chancel Mbemba demi die balobi bientôt na osepela merci beaucoup meilleur fe na yo moko Junior Kabanango Kosha meilleur fe na triple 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 joueur patron c'est-à-dire que bakambo na bino kuna na Chine côté moko na émission yo. ya ya bato na nga balobi millionnaire en culotte joueur patron balobi Oscar Maritou Yo po koti kuna. Nayebi so na nazolia nga nabwaka bato pamba te soki omoni nga nabwaki Eh, moto na oliaki seke mbala moko. nakolia su deuxième mbala moko naliaki ebele Eh, ye pe kuna bakala eza ebele, top okota modèle ndenge. ekoma te nga mona numéro privé yoka su Bakala eza ebele kataki nga kuna. bato nyonso bakokatanga nga mona mizo ya numéro tabu fatu top modèle balobi eh, ba meilleur fe na yo balobi ye moko Niclette Mbongo fiako koka na nyonso balobi masa na nga yo solo na nga bien Président, kaka hein? ndenge nalingaka yo pema ye vraiment fona zela non so na meli ma pio Niclette yo comprendra tozalaka Eh. ma chérie oyebi ke na lelo na lela trop sikoyo so na pemi na tie merveille merveille à vous honorable sénateur Adonis Ngabani yo oza triple ya triple ya triple ya triple mon papa social oyebi ke mwana alela ya trop yo fonza mabatela kozala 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 mpo bolamu nono oyeba te so na kosala ngo ndenge nini. Voilà, Voilà, salutation merveille na bato spéciale. nyonso oyo Voilà, balingaka salutation Carmen Odia. spéciale. Et voilà. Président Denis, à président Denis Ngaban, le sénateur, papa Ban Ebele, papa biso akala esika te. Ntongo. Ntongo aza te kaka komi sénateur, so tobanda na papa kala. Sona bika pambambi bana za makin tu bayebi wana pambambi. Mobala bato ya Julie Kitima. Motema Julie Voilà. Kitima. Mobala bato ya Julie Kitima. Bi ozalaka oh bobwaki boye mobala Bona be bato ya bongo Julie soka bango Kitima. bayebi te ka Donis Ngabani ya Julie Kitima nana ngo akoyeba. Mon Dieu, moi ebandi. Eh! Voilà. Moi il fallait contre jour te mwana oyo. Eh? Voilà. Eh, Carmel, toza na yo awa parce que makambo olobi eza émission tosalaki oyo tobandaki première, première, première numéro. Premier numéro wana, premier numéro wana bato babengi. Voilà. En tout cas bafélicité, olobaki bien et tout bato ebele baza vraiment soife ya kozela deuxième partie. Ya osala bango ke tokotourne yango avant tokóma mercredi. Voilà. Nde na opesa bango yango. Mpo nga na osalaka nalobaka ba 2 jours ya ba babone na nga eza bacommandement na nga. Voilà. Babone na nga so balingi eloko en tout cas nga funa alingi eloko wana. Voilà. Naza obligé ata batindi nga koye kosala biso eloko ntina ata na au fin fond donc osala donc esala parce que mpo bazalaka satisfait. Voilà, yango omoni lelo tozongisa yo lisusu awa mais nakozongisa yo eza na bato mibale babenga bayesinga pourquoi ozoyamba shege wana ya la zamba. Nayebi te bandanga nayeba nayebi te kozalaka shege ya la zamba. Voilà. Ngai nayebi kaka oza fille moko ya milio obima na bo toyebana na biso mpe tokutana ba voyage makambo ebele ebele mpo na oyambi shege wana na zamba aya la zamba na bomwana akoleli kaka na la zamba alaleli kaka na la zamba likambo yango esali yo ndenge. En fait Ebileze nga mpe likambo yango to nayokaki yo tala mwana oyo Greta yo na wando expliquer yo nayebi moto alobaki eloko wana. Nani? Fi wana tomonaki na tangi komona Greta. Oyebi ye? Namonaki Nga na abengai nga na bacommentaire. numéro moko. Ah, oyebi ye ma commentaire. Yo Greta kose masque na yo te tala fi yo Nakoexpliquer no bien. Omoso na tala napesi kombo no. Siko na expliquer bien. Bine eza na expliquer no bana mono nti. Bana mono nti. Na expliquer likambo bato bayebi nga, baza bakobeta lisolo na oloba bana limete no ba masa na famille ndiani. Bato basala ke na ya na mamba wenge. Bato basala ke na na mona ba musicien. Na mema ko na la zamba. En tout cas, moto amemanga na la samba te, na banda convier bon to mama kufi. Nga so na ki la samba 2009 te 2010. Mama na nga kufi na 2010 na le 18 janvier 2000, 2009 pardon. Oui. Ti tokóma na ba mai, ba juin, ba juillet, dana banda okela samba to banga na bandi la samba na 2009 mpo naza bref. Mama kufi na janvier, nga nakóma okebala samba ba juillet, voilà. Na ya la samba ndenge nini? En fait, na bandaki convier bacamarade na nga na ndako wana. Bango bazala bana bato mbongo makasi vraiment. Nomona bamise bando ekoya kuna mpa na bango, héritier basele bato ebele ebele. Jour mosusu oyo bamemanga baseka na héritier avant na lemba, tokenda ti lemba mpesa héritier azala na ndo olinga héritier makasi. Surtout so azoyemba banzembo na ya lelo, misu ne na monoko na ndo olingi makasi na bino, nayebi mokoni na ndoso na olinga mpe wera. Alors moya kokende ezalaka te. Ntango mama akufa, ebika momonde ezala kina etelemi te, nyao ale chicle. Nakoma ovanda na kauka mpa kamada mama nanga mo boye, eyosala kaka ke naye kozwa ndako, ndako ya liboso na ville nazwa ndako ya 30 dollar. So olali lokolo libanda, motu na kati. Na kauka mpe bamasa nanga Clémentine Lukana akenda kupoto, je te sali. Tokomoswa na camarade na tokutani na kati lopango mona kuti jeune fille lokwa ngazi. Mama bongo tokoma oboya na futa mama bongo tana kotaka na ndo futa na banjo futa ekomi 2 mois. Mama bongo abina ti kofuta aomomona lokwa mwana ye abiva na ofele po ndako mozalika moke. Biso na Clémentine tokoma kokelela samba jour tokende te. Nga na bandaka liboso ya Clémentine, après namemi ye. Nga namema masa na ngai na samba, namona ngakenda nga moko, nakenda ma nga moko kokoma. Nakoma jour nakoma, namona héritier. Héritier sikoyo oyemba likolo ya podium, aya vandi na baescalier wana. Ntongo rap esili, nga na mateli ye, na se présente na bino. Navanda na naloba Dodi Shungu ayebi na bino. Navanda na kauka na seli obandako, nalingako tellement ya trop ya bien solo. En tout cas, héritier sowala nga bien ya bien bien makasi na bito ndo ya pe lemba na bamasa na nga, nateni bakombo na bien. Ok, ase rappelé quand même ki ayebi sikoyo nde bamasa na ngai na bien. Ah, d'accord. Par rapport na ngai, ok, c'est bon. Babengi Jokas Mandula, je te sali. Baprésente nga les amis de Wat. En tout cas, nakuta baekiri ebele. Ekiri oyo aya na nsima na ngai ezaka bantalanta, bana mwa mike na bana bato bakufa na mai wana. Ah, bango bango bazali na zamba. Bango bato suka vraiment basukisi ekiri. Ngai nakuta bacuku, nakuta basankalba, nakuta balidobi. Nakuta okuta bacuku. Basankalba, balidobi, bajoli volcan. Yo soki ozalaki na ekiri ni okuta? Nakuta mpe na bawata gaze. Yo nga sikoyo nazalaka les amis de Wata. Ah, na gaze te, mais na te les na amis. Les amis Ah, de Wata. d'accord. Voilà. En tout cas, ntango nayaka vraiment, ko nayaka nanu oyi mboka bato mpo ozotala baposo ezali na la sama. Bato basalaki nakoma teti to naloba ebele na bande na koloba mai to nayaka la sama kobanga oyebi ke yo mboka moko boye obomikitisa masesi ko bato basalaka ke ngai nazala teti ezalaka bacuku. Makambo na oloba bebi cuku ayebi. Bacuku nene ekiri moko. Ekiri. Bacuku pourquoi? Bayansmin ke ekiri na bango bapesaka mo bacuku, bayansmin, baletisia. En tout cas, banyokolanga bo surtout moto anonyokolanga mingi ezalaka bebi cuku. Bebi wana vraiment nayebi so ye azalaka lokwa ayant droit amona oso wana musicien te. Parce que jour mosusu naoso wana ye Noël, bebe wana abendanga na elamba wera kuta agangeli ye. Ntango bebe yango akei, wera ayebisi nga oyo a bazalaka malili malili te, a fo ozala na bango shosho e solo na obanga ye président obanga. En tout cas, nayaka la sama nga mona pusana pa bato wana to na se présenta mpe pa wera na bino alingaki mi tellement wera alinga mpe bafanatique. Parce que mwana mwa boye, en tout cas bina Et tokoboyanga aza te. sympa, ye nazalaka wana siko kitoko. Sympa. Tala bapoils na nzoto kolinga te, même lelo kitoko vraiment okie. Te ti sikoyo ozana mpe kaki. Te papa wana ya oyeba no mama ebele te. Et voilà. Mama ebele, bebe. Eyosaki nga mpe nakomaka sikoyo teti, nakoma sikoyo teti to sikoyo nayaka na les amis de Wata. En tout cas, pour te dire la vérité, nabotolaka pouvoir ya bamaso. Nga nakutaka basara se ya bato ebele, bafi ebele na baso bakombo na bango baleboga mpo bazalaka bato du jour. Naoloba boye, Aridja eza na azalaka na Chine. Makambo naoloba bango nyonso bayebi. En tout cas, so nalaya na les amis vraiment na imposaka eloko moko boye wana na kati ke nalosama moko boye ke bato tu batianga ka. En plus, nazalaka so naoyala sama. En tout cas, fo olinganga kaka na ndo yango toujours mpe propre, nazala bien. En tout cas, bamisa tu bando taka nga nazalaka moto héritier, mais bamisa tu bando olinganga nalosana bamiel bato tu baleboga banani bato tu na babrigade nazoso malgré barando ezalaki, mais nga na nyonso okala bamisa na bien parce que nazalaka bien, mais bayebaka moto nanga héritier watana be. Et après naye kokoma siko teti ya makasi mpo nabotolaka pouvoir mpo bamasa wana. Voilà. Nakoma vraiment babebi ba batuku siko bango babenganga la fille ya papa, nobenganga kuta héritiana mpo nazwaka vraiment makambo. Héritier vraiment alingaka ngai ya kosala je te goga fo toloba bavérité, tokokosa te. En tout cas, Tout cas mokili emonaka héritier alinganga makasi. Goga vraiment nayaka. Nga nayaka la chambre ya kishege te, nga nayaka la chambre mpo balala nga te. Yo Greta nga na ko expliquer yo. Yo so na bandi ko expliquer pour beaucoup de respect hein. Na bato basanga na bala chambre tokolo bato ba mibali na ba boni yo yebi parce que na yebi ke eza ye masa na mo moto asaki likambo la. Akoma so ko sala maboki, so balinga bando sala maboki aza na stagiaire. Ba bo bino bato baboki na comprendre bino te so boluka nini na kati ya vie na ngai ye akomi kosala neti maboki na bandi kobima te siko yo ozotala bitumba banzoku vraimen bazobunda yo likelele oza na wana eloko te yo Greta yo tala fille oyo nzambe na nga nalobi ye omoni yo fo oloba na nga nano napesa no devant nga asala direct na ndako na nga eza studio mais so koti yango nakokanga moto aza 50 moto aza desi te malili ekote ntina kati aza lokola vivre na poto siko yo Greta yo ntango yo osali eloko olobela nga shege yo sikoyo. Est ce que eza ye Carmel? Eza ye. Oyebi ndenge nga moto abengi nga ayebisi nga surtout lelo na ntongo avant oyo obenga nga basignale yo basignale nga ke eza ye nayebi ye bona oloba te mwana mwana so mpe ya kota mai makelele mai makelele te kota yolo ozo babenga nini kota mai na yolo ozo babenga nini yo yo moto ozala so mbula ebeta omoni nga biloko wana esala leka nkala nga na vive etape na ya mbula so ebeta osimba motu seri mare na nga azalaka eza ye nga na oloba na yo eza bafan eza bafani te nga na oloba na yo commentaire te oui kote l'émission tosala yebisa shege la zamba na nga nalobi so moto théâtre mpe moko abenga bato nga sola bato théâtre moto ayebisi yo nga naoyebisa yo ti nalobi nga nayela samba tuna sikoyo omoni yo nga naosolo so nakosi bato bazala na la samba baloba nga nayela samba nga balalanga te nga na mise moko to baki alala Carmen Odia mise oyo balala Carmen Odia atina se bapire ye to bamasa na nga so baloba vérité babanga nzambe be oloba nga la samba nde na ntina tikala obima la samba nana moto asimba te libele na nga te nayaka na esprit ya kifanatike nayaka na esprit ke nakumisaka bato nga nalingaka mais nayaka na esprit te mpona ya koteka nzoto bino esenga sexe na ngai natekaka mpa n'importe qui te sexe na ngai eza sacré oyo baloba sacré mpona motu moko so nabetaka tolo te nalobaka makasi parce que nazalaka sûr na nga nabangaka motu te nga naza fille moko naza aime nga na Carmen oyo dane pour play nga nayela sima mpo balala nga te yo siko combien bato balala wana bando otanga bakombo na cité totamba notanga bamisa mpo beaucoup de respect nakotangela namo bamisisi nakotangela namo ya garçon akenda nani kadogo manzaka oyo akenda kutu achange so omoni kadogo kutu ondima te aa na limane kadogo alala na wese tozala no malembe tozala no malembe bato bakomante ebele comment ozo cible ka sikoyo so oza na tembe na na problème te mutu nde ayebisi nga so oza na tembe benga kandi soki oza tembe benga batuku lobe ata siko so naye na crédit awa na nga natia meli bobo oyebi so bayebi so Greta natali bata rouge oyo moto odefa bilamba ndo oyela samba odefa bilamba oyela samba mai nanga mpe so nakopemisa osala maboke bato maboke mosusu bino bozwa bato mwa maboke bana bango ata na sens te bozwi bango kaka mpo basala maboke omoi biloko nga na bato bato bala baprograme ba je t'aime nyonso nazo ayaka la tv pour te dire la vérité Greta aza acteur te maa na nzoto mpo toloba vérité nga aloba vérité na banga sikoyo ozoya maboke wana mpo kaka bato balingo bata poto yango nazotuna bino batonton poto bino bamisu na bino na bomonaka bata théâtre na bapoto na bino basi baza te mpo Greta wana ozona eloko ta par nzoto na nzoto yango mpo ozala no propre te Carmel lokola expliquer biso déjà mpo biso tozalaka na biso tozwa éclaircissement. Voilà. Parce que ah tobe tofinga bana mono nse nga finga te ozoloba nga na ya la samba na oloba ngo biso tozala na besoin batuna parce que bato ya la olongola samba bato oyo nyonso bakoma na banda na commentaire se ke ti ozalaki likolo shege na la bayesa zamba bino ke Carmen oyo nga nayaka mona mona papa nga na notama na wera ngona mo bwene obina azalaka aime nakoza shege na ndeni nayebisi bango napesi bango devoir nalobi ti nabimi la samba naza na misa moko alalanga aza te naa na biro moko alalanga aza te makambo ozoba eza ya soko so nazalaka na babiro mo nalalaka omoni ke basérie héritier bazalaka baproblème na bamaison mère basérie na biso tout tozalaka côté héritier tofinga bato ya maison mère bino ezali soki soki bazalaka na babaka makasi ba 2000 ba 2016 ba 2017 ba 2016 ba 18 sikoyo omoni badema tobanda ndenge wana odémarre wana bino soki ezalaki banga babimisa siko ezalaka te bino esi nga na agutele ese te nga na mobulu te nga na mibatelaka na miprotege nabatela CV na nga nalingaka mobali oyo obala nga asepela akuta CV na nga eza bien mpo na baka devant caméra boye nga Carmen oyo nakoma Lyon so okomi kaka na nsima caméra nakoma nde Carmen oyo la fille ya papa mwasi nzambe epesa elengi na changeaka mituna bayemba bafani na nga babenga na telefone bakamwaka bino ozomoni nga kota mobulu to kota koteka nia longola nga nga te nga te nazoyebi soki ngai Carmen Oda naza mwana mobola me na mobola na ngai nazalaka complexe te na vie ya bato te mpo oda nakona na bata mbongo bamasa na nga tu nazalaka la seule fille oyo azalaka ke mwana pauvre ka nga Carmen Oda me nazalaka complexe te tala oyo nazalaka nga Carmen Oda na envie ya mutu te nasengaka nzambe merci nde mama na nga ndoloba susu aleki koki na mongongo na ye yango nga Carmen oyo nazala nana moto akobangisa nga te likolo yango namoni ata mutu moko te po biso. Biso na bato wana na banani, moto aleki nga aza te. Parce que so oleki nga avant lolongo osenga Nzambe te abatela olobi. Ça veut dire que boza biloko te. Nga na bino tozaka ndenge moko. Bino toko sauter page wana te. Te to sauter parce que toyanga tozoka éclaircissement. Voilà. Mais tika ko en vouloir motu no wana parce que eza ye te. Nga nayebi Moto so apo siko abengi Bines. yo ayebi so tamisa nga Bines, kotanisa bino. nga Eza nazoyebi. commentaire bato Akopotesa batiaki. nga ye aza nani? Nga Carmen oyo na ba niveau nga nakomokende yango ye aza te eloko te ye aza sala kombo nga na créé kombo nga moko nga hérita tanga la fille ya papa la seule unique nazo eloko na nga mona créé yango ti lelo nayeba na mono te fille moko ya eloko te fille moko ya pamba fille moko ya pauvre mais nasolaka na ba millionnaire. Sikoyo na abengi yo. Oh, mais bato nango balingaka nga te. Ekiri nini yango ototanga moto moko abengi yo na oyo ayebi Na bibenga batsuku benga kandi. Batsuku bato bayebi soki kandi moto abengi nga oui. Ye moto afingi. Eh, akomi kosala maboko ye mwana ngo. Ah non, mais afinga na miso na bango. Te afinga nene aloba ye kama aloba ntango azalaka na balasamba nini banda kolanda na bamusicien nalanda musicien moko héritier watanda bene si nalobi aza eloko te mpo ekota maboke na bia na bino bato maboke na nyonso azala nasangisa bino Cardozo malgré toyokani mutu na bongo nga nafingaki Cardozo to nalobaki na Cardozo vérité bongo nafingaki ye Cardozo mutu bebe je t'aime beaucoup nalingaka yo Cardozo mais nazotuna bino bato maboke nga na nabima na mibali na bino te bomona nga nasangisa na bino tala bandumba bagute leso grete okofingisa bato maboke lisusu e nga na bona mambo kofinga baezeta ti bazokonseille nga bapapa Louis Vuitton yagi ewa bazopekisa ngai bato ebele bato nango bazopekisa ngai sikoyo ozala bezo nafingisa bato ofingisa bato maboke ero tala bato batioko oyo ebino bana problème nini na ngai yo tala yo grete mona mai ya makele tala mai ya makele tozala kota yolo tomoni ba mai wana ngai alekango kala moni mai wana na age na ngai mai eza problème te yo yo sa charge nazozwa na mai nazosesa na ye mai eza eloko nzambe akela mai tuna bato yo tala fille ngai nayela samba propre tobimisa basefa la samba ngai nayela samba propre naya vrai chéri kuna beba nayela shege no nde naya vana propre nayaka bato nyonso balinganga olingi na bando ositelo ngai nde na bando oyala samba bakonzi na baministre nde bando olinga ngai na samba naza mwa moke me nanoboya soki tembele mpo na barespect na moya otanga bakombo ya bato eza te ngai nayela samba salite te ngai nayela samba propre naya vrai chéri botuna bayekila bax te botuna bato nyonso iso mobali bayejejinga meme bato nyonso héritier bazalaka na botuna bango bayebisa benga trésor mbomonesco ayebi kokola na nga na Hervé Mwanza garçon de luxe benga bango bato bayebisa bayebisa bino Carmen oyo na basa Raphaël mwana moko boye kitoko tala poil nzoto mobimba tala yo Greta yo tala fille libele monene amataka soutien bozokanga boye lokola supe elo nini yo kozala na libele evandi boye vraimen na elamba yo soutien fo kanga ngo kanga lisita gato nini nano explike yo yo tozala so olati kala so longola esali géographie na kati ta gato okofingisa okomifingisa opamba ere oyo ere nga na kozonga makambo ya mbongo bato batumbola ko balapa ya wili musheni koda mboka papa social mm. oyebisaka mon vieux Vasco na lela ya trop nalingaka bino bo excuse nga bopekisa nga makambo kosilika mais nazosilika ye Noela il faut nasilika mama na André mobali ya bato ya fiston mwasi ya fiston nasala kanda mm. ese grate yo koloba nanga masi totelemi vraimen boye likambo yango esui yo ya kishege yango la zamba oui mm. soko namoni yango eza lokuta baseve eza soki tobimisa nga natika nga na ye te bamasala nga mpe bakosambela nga na bacommentaire so baza bavrai bayebisa bino mais c'est pas un problème moto nyonso aza na lepasse na ye bongo ata lespasse na bi ye sikoyo soki abenga nga shege ya kala bongo ye sikoyo aza nani yo sikoyo oza nde libata oyo eleki libata eza nini gege yebisa tete na canada nalela bino ya trop oyo eleki libata oporisho soki oporisho nde bobenga oporisho nabenga yango bien la canadienne toto gege tala ngai bino sisi nazo démarrer tika ngai na démarrer ba biloko wana parce que yo grete oza na yo na eloko te likolo ngo na miso ozofanda no pa bato na etala bafruit no tout soki ozo crée oki ofanda pa kandi oki ofanda pa kandi suki okende kotonga nga Carmen Odia bokomi kosala maboki esanga bato baboki nga na bayo kokani na bango yo kokani na Cardozo mpona bana kotanga kombo mpo moto ngai akofandela kombo ta mosu na émission eza Cardozo yo Greta yo kokani na Cardozo Cardozo camarade nanga na baka vérité Cardozo asalaka basuki ya kitoko nalobaki yango vérité trop kato ntango ayoki fanatique nalobi bongo bona seni nafingi Cardozo te naza na premièrement no fan na liboso eya kofinga Cardozo te soko yo Greta ngali biso toza banzoko ngai na Cardozo yo soko ozali nzanzo ozokota makambo na ndeni bato na kutu baleki na pouvoir bazomeka te yo sikoyo olingi omeka kotaka lisapi na yo na nsima ya koboko mwana nde na kokata yango oregrete tala fi ya shaba oyo yo so ovanda liboso moli to ovanda liboso okenda na basangle ba eh. to okenda na bakafe misiki ovandi bazobenda si soki ezongi tala fi ya shaba ozolia thomson lokola basala yango na regle tala grete okoki komifingi mosala na opamba amukanga kutu makambo na mokamata eza te mpo ozala moto ya mokamata nga aza te. Nakoloba no ba vérité tina soko na sembo ke nga 2021 na yafani na kata kiso pona koloba na bino ba vérité. Tala loko bakisa te boba nani. Likolo mono na moni mibalo oyo bakolangisa nga te mpo na bino nyonso boza wana. Mizala bino balingaka mibala ya bato. Bala ba problème ba je t'aime. Mibala poto mpe babona bango te nga na bango makasi babi bakolinga na bango su bino te parce que nga na oloba makambo na bango trop. So likolo yango. En tout cas, les kombo Majo Olango oyebisaka Louis kuna nga suna na kanda déjà botikaka kobenga nga na telefone mpo nazomona bapene na bino. Louis meme azalaka na Belgique. Lombwa. Eh. Louis Lombwa. Eh, Lombwa, ma copine, nabi bientôt, Louis mais ma Lombwa. copine pe matrice moto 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 Eh, moto. tika Louis Lombwa. Ya ya botaka botaka bafuta ko kuna na poto. Voilà, allez-y kombo toza sous le soleil. Moi eza makasi. Ya moi eza pompe tosala mosala so bomoi nde tosala ndeni yo mosu tokobata tioko mpo tokoma rouge tokovanda ata 4 heures du temps moto akokoma rouge aza te. Tala bato batioko na bato banduta ezokanga eke epasuki nduta elingana yango mpe tioko te. Okolata sengle ndenge nini, olatela mba ya sexy ndenge nini. Taba nalobi ke tokoki kofingisa, okoki kofingisa matrice na yo wana pamba ndenge zika. Oh. Boma moto ko Carmel. Ozosimba ti pesa okosimba te. Platini yebi tala tala mutu na bengi mobali na ye Platini garçon mo na finga ba mibali te po via mutu yebi te. Tala yo mutu mana ye Platini. Tala Greta na Platini. Ah Greta. Mobali ne wana. Platini. Yo Platini yo zama na tako olata vraiment ola pantalon olata. Ata zawo kutu olataka te. Tala Greta okofingisa Platini pamba air oyo. Okofingisa Platini air oyo. Nga kuna monaka kala na nga super sika na nga kala na nga oko eleki sika na nga. Omoni penda bokobunda eh. Nayebisaki bino eza kosa kobunda to ayebi nga pe très bien. Oh. Kanzi okotala no émission yebisa camarade no wana. Tala garçon tala fille azaka na problème lokolo olataka olataka tala to olataka kesi 42. Ero mwana mwasi 42 olataka lokolo moko na mobali na yo. Nga na kolata 42 te nga naza moto ya 39 tala nazokeka na bazara na bazara nazokende nango. Oyo mpoke ngunzama kuna na kati ya gambela kuna ozoluka bilamba 300 baki basirfula yango. Mwana mwasi ozolata 42 lokolo mona mobali na yo. Oh dear. Yo ozala na problème faut basokolo otya na ba citron na soma mapeka. Nalobi na moto azosala théâtre nano ayokaki kosoma mapeka te. Po ozalaka nano na problème osoma mapeka. Depuis la samba toyebi ozala nano na problème osoma mapeka. Sikoyo batala contrôlaki yo te to bakende kosala bakasine na bino bacontrôlaki yo nyonso mapeka te. Poko etufi baninga. Kokota makambo toza makambo na toza banzoku. Cardozo moninga na yo te. Cardozo aza makambo yango mwana kangi ye. Akobuna Cardozo, Cardozo ayebi. Cardozo akoyeba likelela na nazoluka na peso yo ozo travailler, soki ozo travailler wapi? Na yela naluka na bakonzi na bino na expliquer bango. Ola nde soki ko détruire Mais oui, bongo ayebi yango pe te. Bongo ya linga meka na mutu lokwa Carmen Odia. Mais pourquoi le Bongo ya yebi te ke début ndoko yebi te ke nga nasaka mutu ba problème. Nga soko meki na nga na keno mbala moko. Nga mukamata ezalaka te. Amusilisa. Soko oza mwasi mpe luka ba luka ba journaliste mpe vandisa bango bana koloba. Soko bakotala mutu oyo ozofinga ko bana na ati na zati oza te espace eza te. Zwa na mabele wana nanu luka ngo na ba moyen nanu no ko ba soutien na ya ba mama na ba gambela fo ba lukela na ceinture na no bien no fo ba senga ngo no bien bana na discuter na yo. Likambo nini mama mela mai Obi yo. tika tobaki awa tokofinga te, awa Nakofinga te bona oloba aza mambo ofinga to naloba nde ba vérité. Okotisi ndeko. Nalobi na ye ana mutu ndenge mwasi nene nani nani Te. tanda nazoloba na ye wana. Malembe, malembe. Ayebi makambo yake nakoloba pa kanzi nakomi komimona. Malembe. Oui, fo na mimona mpo nakoma kosolola na bafamille kiala. Fo na mimona mpo nakoma kosolola bato bambongo, nakoma kosolola bamillionnaire. Te, tika. Yoko kosolola bajoue patron nga nasololaka na bango mpo na mimona. Nazokoka te, kopekisa te. Ngai depuis na Nazokoka kola te. natambolaka kaka na bato ya mbongo. Yo sikoyo Greta otambola banani? Nga na fi pauvre, ofinga nga nini? Nga na fi pauvre, ti nakomi ba nga mona débrouille, nga na mama na nga toyebi mama mbongo te. Nga na koli na Pascal ndo oyebi wana. Sikoyo omoni place oyo olinga, omoni place oyo nga na bando ofinga yo. Place oyo okendaki kotouche wana. Nga nalingaka na mère na nga te Greta. Oh, bongo nga na intérêt na ye koyesa mnoke nga na muta mbongo. Oke koloba ke azofungola pe mbanga ne azoloba ke, abosengi te bando okoteka na mama bango mapa. Oui! Greta nga nateka mapa na mama na nga na nzimi. Na malala. Na malala na nzimi. Ebongo sikoyo yo. Mama na nga ndo teka malala na ne pona nga bo no mwana nga ndo zala. Tala Greta la ko omoni place yo simbi wana na ko expliquer yo Greta. Yo kutu mama na nga zolo ba ngazo teka malala. Siko yo ndongo zala olala na likanga mama na yo. Tala place na ke na yo siko. Oh, a Toza bana ma mke yebisa bato na na dévierge yo. Yebisa bato na na dévierge yo. Oh. Ayebisa bato na na dévierge ye. Na na dévierge likanga mama na bino. Eh. Bozala na mapango mo bapaka dzumo bato ebele ba mango lokola ba mango. Ba mango bolimbisa nga. Baki ndumba ba mango bazala nango. So yebisa bato na na dévierge yo. Nga na lokola bien. Nga muta dévierge nga mwana muta mbongo. Nakobala pe muta mbongo. Tala lokolo nga nakenda nango. Yo siko na dévierge yo. Bino soki tuna ye na dévierge ye. Même na oloba bakanti tsuku bazoloba bayebi. Babebi baye mamu nazoloba. Ye te nakoyeba nakotuna ndenge nini. Bayasmine mamu ngana bana kasa fu mamu mama ngana baba saka folo. Yo nana dévierge yo. Bofana na lopango mama na paka juma. So nana dévierge yo. Oui, nga nateka mapa na mama na nga nabeta histoire ya vie na nga nga nanyoka me na mama na nga. Yo lingo bando seka nga to lingo bando tonga nga. Sikoyo omoni na minute oyo okozwa espace okotonga nga te. Soki ozala tembe nga na to bando sona na caméra. Tia makambo na nje nga mpe natia makambo na nga nje. Yo koza ata na babage ba or mibale na maboko. Greta, yo moni place oyo touche wana nakokende oti suka. Yebisa bato nana devierge yo. Tala mwana abota na mobala mama na ye. Boma moto Carmel. Nakoboma ne moto te. Ko yo oluki nga. Nakoluka place ozokende kosala ba théâtre na nano eh. Naluka ba continue nakobebisa lo mosala. Tala moto adevierge likango ya mama na ye. Oh. Tala mwana malédiction oyo azolala na mokango ya mama na ye. Yo oza mwana moko ya mposo, omoni mwana oyo obota, yango omoni mwana azala lokola kisimbi. Sperme yo ozokotela nzoto ya mama na yo soki ekota epai na yo mwana. Yango omoni kobimaka no mpe solo na se. Eh yaya, na mobali oyo alala oyo nyonso bokoma na moloba kizengi. Mwana oyo obota wana, likango mama na yo te. Oyebisa bato te. Mwana kola lokola kizengi, mwana akomi soki na ba 13 soki 14, tala mwana ndenge aza. Tala Greta eh, Nzambe na kofinga mwana te Carmel. Bongo ngai to nazokende Mwana aza bongo naza na problème te. nalobi mwana nasangisi Finga mama. soki Nzambe akokanga mabota kanga mabota bongo na ata na somo. Ah, Nzambe akokanga mabota Akokanga mabota te bongo na somo elaka boso kenga mabota nako yaka Épargne nakoloba mwana. nako épargne te nazokotisa bato nyonso ngai naza na kanda nakendaka tu ntango ya touche makambo mama na nga akipango te binaso yebi te so nafingaka Blaise batouchaka mama na nga Eh, nayebi ke. Yoyebi yango te. Na Blaise, boma moto tone moto nakoboma ezopelaka. na ye na Blaise baza banani Na Blaise mpe moto ye ezopelaka. fazaka poto na Blaise aza nani ye fazaka na Greta nga na ndimi na mama na nga nateka mapa nabetaka histoire ya vie na nga mais nazalaka bien bon omwana nga so naobimaka mwana moto ambongo mais nazalaka fia pasi sikoyo yo nanu yebisa bato mwana oyo obota likango ya mama na yo yebisa lakisa mo papa mwana bana tondo kola tilo toyebaka ye te na nakanga nakanga na likango mama bino nga te nga nakanga yo te nga nakanga yo tala Greta nazoluka mpe osala théâtre wana na bato basala théâtre nakolongoliso mosala bokoki kolala na bachef no nyonso wana libata rouge mwana malédiction oboti mwana mpoka yo Greta yo tala fi oyo nono libele eza Carmel, tika kotia bakomba bato ya pardon. na kati kazabi beaucoup de respect bona Eh, fingi tika kotia. oyo wana oyo wana ya Oh, wa. brasa na oyo balakisa comme eza mama nani Oh, ouais. oyo ozala na mobali na mokuse na comme eza nani fia na mabele wana Brazzaville edarsi nde eh, libele loko edarsi kutu azataki aza na libele azofandisa wana soutien bien tala yo bino toleka kutu Voilà, namoni kuta makambo oloba eza te mais allez-y comprendre donc aza déjà énervé na makambo na ye na tuna ye na to question ka Bino moko situna. epelisi moto boye bongo okomaki su na la team kasi ndenge nini parce que ela kolongwela zamba mais nazalaka fanatique héritier ntango héritier alongwe tokosani mais papa nanga héritier ntango héritier alongwe tokosani onake la team bona osani non ça samba murmure na la zamba ngo mpe so pardon na la team yango mpe so oza to ndenge oza mopanzi te bo tokoloba vérité mpona kobanga moto aza Baba mopanzi te longola, nabeta bali kotia deza osima te oyo totya lokolo te ndeni nga na gogoga la pulga koza nosa félicitation makambo nyonso kitoko pour te dire la vérité nga nabeta 2 ans nazala so na mwamba la team te parce que bamakambo elekelaka ye nga na ye alima en tout cas nazwaka angle na nga navanda na nga nazonga na nga sikoyo to nazonga nazongi na makambo na nga mosala naza trop mingi na makambo na nga mosala bino oyo ekoma cope na nga en tout cas oyo ekoma cope na nga mais naza toujours la fille ya papa naza toujours petite héritier Watanabe naza toujours mwana héritier Watanabe soko likolo nango na naposa kosambasamba makambo ebele te baoyo bawelelaka babebe l'éternel oyo basuka lo basuka nga nabetaka tolo te nabetaka mokongo mpona ke liboso voilà business Ok, mais ozalaka plus petit Eric Faure. Bango nyonso ti. Ah, nakasi rolo ozalaka su kuna to ndimo mona. Te, bango tout laisse tout bato tout bato na ngai yo. Nasona bango tout nazalaka na bango bato na ngai baviela nga sona mona nabetaka bango matolo. Wana ya cope na ngai. Na bilobi mpo nakangaki ozobeta Eric Faure. Eh kasi wana eza cope na ngai. Yo moni nga nakenda koteka nia. Donc nga cope na ngai eza interdemand. Yo moni nga nakenda koteka nia. Cope na nini? Interdemand. Nga cope na ngai eza mise sans micro. Yo moni nga nakenda koteka nia. Interdemand, give me. Eh mais oui, na préféré que na préféré nateka nia. Soki nazangi na na ba partenaire na kobenga papa Louis Vuitton kotinda, na kobenga Bodi Kiala kotinda, na kobenga Yagi. Yagi ewa. Bape ozokomisa pe papa Louis Vuitton mingi mutuka mutuka te kaka kotambolaka na moto. Tala ba complexe mutuka neti no nini. Azopesa pe mutuku na toko zane. Ah? Bape azopesa eloko te papa Louis Vuitton. Alobi bolingi nga na lapesa bino nalakisa bino na TV po eportele nga ne. Naye kolakisa mpe eportele nga ne. Baye bato bazopema te statut no ntongo midi mpoka papa. Telefoni na ngai misapi na ngai nyonso ya ngai maloba ya ngai siko nani akopekisa ngai yango tata na mama na ngai sikutu bakufa tata na mona elongi nete moto akopekisa ngai naza nakotiaka bango ti mokolo nakokufa po bakokaki yango te nana moto akopekisa ngai kuna te nakoma Carmen Odakiala bango bayebi yango te. Babe oza complexe. Ebemba complexe. Bato baa na mbongo esanga complexe. Bato bakoli na mbongo, babotomi na mbongo, bango nyonso na mbongo bakufa mbongo esanga na eza complexe na bango. Mais soki na complexe na bango na ndimi, baza na mbongo koleka triple ya triple ya triple. Boa maboma nde boza wana. Bozanga nde ba relation. Nga Carmel oyo na ba relation na nga ebele. Ya bata mbongo ba eda ngai. Bwana besoin nateka bazoto nde bino botekaka. Bokokufa bana bana oteka bwana banini. Bozotelengana kaka se kotelengana. Nyar mpe se elembi. Bokoma su bofandi bofungola makolo mopepe ekota. Nzoto asu na goût te. Bien sûr komekaka te na koya bana odemare bato mosusu na bakanda na bango awa bakosakana te. Boma boma loku toyaki na sujet na biso moko ya kitoko biso nayebi na ngai nakotiselo makambo oyo te mpo ose déchaîne makasi mais eza le passé meme ngai navandi na kiti wana mpe na le passé na nga le passé eza oyo esi eleka naotala oyo naza lelo bongo nga le passé oyo nga na bomba me nga nabetaka naza fia pauvre bongo na eh, fia pauvre te kozala kaka shega la zamba yango wana ata mosusu mc esali yo mpasi yango bongo ata sikoyo na ndimi bon na ndimi ke nazali shema kishege na ngai nayibi eloko ya motu te motu moko alala nga aza te motu moko afina nga libele mpe aza te désolé yo sikoyo babiro banda osimba bakiti nga na kanga epa nani na nsima ti kadoko na nsima osala oboye natuna nini osutuki moto ando oyela so bakiti makambo na oloba aridi ayebi aza na ana dubai e aza akomani na chine aridi ayebi tokanga na nsima ya podium boye vraiment kadogo anapesa so bakiti malala yo ah tu imagines Désolé. Je suis fière de moi-même, Carmen Odia, la fille à papa moi c'est Nzambe. Parce que la fille à papa papa moi neti nani? Bongo bongo nga na botoma na nzete. Ah papa na bino parce que la fille à papa on peut bayo barato zaka mwana ene. Boza na besoin boyeba nini naza mwa boliza la fille à papa kana na koma ah la fille à papa boza na besoin bokende wapi? Na kobenga papa pe bodu kiala c'est mon papa. Ya Guillaume c'est mon papa d'amour. Sikoyo nakufi likolo yango toke so honorable zakari bababase musia so nakei nango ye aza triple papa triple ya triple soko so toke so toke siko honorable sénateur adonis ngabani mon papa la fille ya papa naza mwana papa likolo yango siko ezoswa bino tala nde nayebi na bato ya minene mm. soko bino bozala bino bozoyebela bino mama nzanza ozofongola mbanga yo yo kutu mpe na mokamata eza te nde na mokamata ya moloba verité amobanga yo te mpo oza no eloko moko te mayama nalinga yo mayamba kuna na états-unis eh. nalinga yo mayamba ngo na lisusu yaya bato na nga te kasi nazoboya bake mwa 100 fois eza kuna 100 fois te nakobwaka te yaziza tati mama verses mama verses na ngai 100 dollar esaleli nga provision na ndako yo zobo yo mboyo greta yo kokozala bato batinda yango mbongo ta provision nga nazwaki lobi 100 dollar na tie provision na palais makambo nyonso kitoko nazakobanalizakayango letisa mwamba eh, ndeko efe malu je t'aime tika biloko wana binese binese tika biloko na bato balingi kosaka na bato trop binese nga naloba bo omoni nga carmen odia bofinga na bino nga nyonso mais kotouche mpo na nga to omoni nga soki atoucheki na mpo ya mare na te asala kwa a ignorer to a critiquer mm. eh ya komi komimona bosani ateka mapa oui onga mona loba toteka mapa na mama na nga naloba kutu mama na nga riska nga na nga nakwela na libongo mama na nga ayebisi bato bobikisa mwana ngo me nga kuna kufa me botia mwana nga bika totemi na yo soko nayebi te olingo osala bato rappel soko na olinga te yasela nga rappel ye linzanza wana bino soko pekisa nga te nga na mama na nga nayaka mabe nakomaka lion nakolia yo greta nakolia yo kitoko nakolia kozala na espace te yo mpana mokamata eza te amofinga mospike mo verité tala eloko oyo yo foza na devoir omoni yo devoir nayebi te so nayebi e yebisa na bato papa mwa taka eloko naozwa riske omoni riske naozwa oyo na ondimi maki babenga ngai na leta naka esamba yebisa bato papa mwana yo tala mwana abotela likanga mama na ye nde ozalaki na bapreuve ozalaki omoni ngai ntango bonga na obanga ça veut dire que sur lete ye ngai nakozala bapreuve oyo nakoloba hmm. alakisa papa mwana ye alakisa papa mwana ye olanda likango ya mama na yo malédiction tala fia malédiction ona na peso mpe mosokota baboke bafia baboke bino mpe bozokotisa bato bo bozotala te bafia baboke tala kanda grata na wakofinga bino nyonso mama eh. Nga napesi bino permission bokota greta wana talibele lokola ma chérie ya lololo ah, baninga oza te libele yango evandi evandi pome libanda ekwei ya lolo ah, ah, yo tala omoni place oyo oke wana nde kokomaka ngo lisusu te na mama na nga nalinga basi nalela mama na nga nasimbi sandola nalela mama na nga po nga na souffrir na mare na nga so nasimbi sandola nalela mama na ngai soko yo olingi osisa nga baje moko boye so na mati avion nalelaka mama na nga yo sikoyo tala greta oyo tala fio tilo asalelaka asalelaka kitendi na bande génique hmm. Makasi. Greta, nazokelo mawa, okoti place bakotaka te. Ce que expliquer biso na test pour to conclure. Fille pour l'air babe, l'air bakomi ki fille oli ko ganga trop ki fille ya milie, ki fille ya milie yango eza eloko nini ya grave. Fille ya milie. Bonga na belela bonga na fille ya milie. Yo kotaka milie na ndeni. Bongo milie bakanga bakangaka ville wana oyo asala makolo akota ville, nga na ya ville tongo mwana moke. Tolongola biso balimete so kimi classe bozoyaka ville. Bozoya da fo kolongola ma complexe na atambola na bamasa na nga bana bata mbongo bozoyaka ville, nga na ya ville tongo bonga na kobanga bata ville. Ville yango mpe bato bakendaka banani batonga ba immeuble à part basere na biso basala boulot. Onso batikala ba banani. Po fo na banga moto lokola Tabu Fata asala ba biso asala mapangu. Fo na banga bato lokola ba Chichi Chibola. Fo na banga bato lokola ba Audrey Kiala. Sikoyo oyebisanga bato baya ba ville wana likolo yango bazoba nini? Bana ba nini? Na bato na balaki kocomplexe bango bayela bango eloko te na nga kuna leki bango. Bonga na kala kobanga bango ba banani. Po abeli kogangela milie trop milie yango Mais oui, milie epesaka bien. Ozala besoin nga na kofanda sa to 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 na ba na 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 ba na nini? Pa ma mais ma ville nde makambo. Yebi te la ville eza eza Champs-Élysées, ville eza Paris, yebi yango te. Okokuta na bato bato malonga nyonso na ville kuna, yebi yango te. Ozala besoin nga na fanda na Selembao. Nayoka bumbu bumbu bumbu. Naza ndeko ya prison pona komona mokolo nini nakomona makambo ya bien kuna. Yoyebi te la ville elongolaka bato complexe. Mais bato ya bumbu baosilika ti pourquoi ozosimba? Bonga naza na besoin basilika bo bokende nga wapi? Bo ata basiliki bakokende nga wapi? Ezaka milele. Etali ngai te, ngai sikoyo nazo se défendre makambo na nalobi. Bo bokende nga wapi? Nafingi bango te? Quand même boye te, na be art oke boye te. Ville nde makambo, eza Na be lokola art na revaka oke boye te. poto. Ndenge na revaka poto Champs-Élysées mindako wana elibende na molai. Ya nde mona ville. Ville nde makambo. Yo yebi te ke na bana kuna bakitaka ville. Basa kitoko mpe baza kuna mpe bayaka kaka ville. Oyebi yango te? Donc milende yango wana, Oh, bongo, bongo, soka yo ningi na fana wapi? Milende yango wana, milende Ah, eza Binesi, ozoyeba ville, hein. makambo ozoyeba te, Binesi, tika Te, nga non, makambo. po, po, yo ozo expliquer bato nde bakomaki yango biso nyonso tozoloba, milende yango Nga wana. kutu ba commentaire ya bato wana esalaka nga ni chaud ni froid. Nga nalinga nde bato bafingaka nga. Pe epesa nga sous force ya kosala sous mosala oyo. Oyebi yango te? Mais Greta, nazoyebi biso émission ekomi na suka. Bino soki eke émission na suka te. Na nga nabimisa yo ba vérité moko boye ko. Boma. Vino ya mobi, naboma ye ntango akendaki kofanda pa Kandy, ofandi na Ethiopie, ofandi si ba feste no na Ethiopie. Likolo ya nkoi, tala mwana mwasi ya nkoi. Yo koloba na nga ata champagne te, au service du bon coup champagne. Yo okende komelela nga, omelela nga nkoi, masanga mwindu yo mwana mwasi. Yango ozaka mwindu lokola sa makolo na yo. Tala Greta, osala erreur ndongo tangi koma mama na nga na makambo. Sa makolo eza mwindu. Bongo moto amela biloko ya mwindu, sa makolo ekoza pembe. Tala fio azaka so alati chemise ya pembe, soutien kati na salite. Yo sokolaka soutien. Hey. Yo sokolaka soutien na yo. Olati eloko ya pembe kati yo géographie. Greta moto ozolinga osala ne guerre nde ngai. Greta fo mela ma ya piwa, soko meli to oza guerre na nga te, naza na na guerre. Nakoyela dimanche na Shaba. Moi dimanche na kotaki Shaba. Na musulman, na lati noir noir, na lakisa ko ke nga na se lomba mwasi nga na bangaka mutu, na bangaka ka Nzambe na leta. Likolo nga naza na mutu akobanga te. Bato tuma papa manzanza. Greta, oyebi ndeko solo ozo, soki nazotanga kombo na ozopesa nga sukana na finga bato maboke nyonso likolo na yo. Nalobi bato maboke nini oyo bazwi Greta kota lokasa wana na groupe na bango. Il faut naluka okolongwa, nakolakisa soki okolongwa. Nakolakisa soki nga nasololaka na bato nyonso ya Kinshasa oyo. Okolongwa Greta, yoko yo touche kota mère na ngai. Nako expliquer oyo avant yo koma na maboke fa longola na ma-, oh, Greta, il faut na memo Turquie, non kende Turquie, faut na memo Turquie parce que l'opération libellé. Ebembe no niama tala fio azo telenga la kota maboke luka mibala poto. Allo mibala poto. Bazo na bino fio salité Greta oyo. Magaza na taille kitoko mais tala fio salité nanga kozwa comme ils sont propres. Kamele ekoki. Tosuka. Ta bato nde batelemi. En tout cas, ta bato nde batelemi. Greta, Bato mela bazo leka, mapio, bato batelemi, otelemi si Omoni bato. place oyo touché wana. Place oyo touché Marie Bamu nanga odia. Mama nanga bota kolisi nga na pasi. Yoko yo meki. Greta tokende na yo. Continuez na tantine. Parle bien. Merci beaucoup. Vous êtes très jolie. Oh baby, merci beaucoup. Merci. Allez-y comprendre ça l'émission. Bato bazo telema, Carmel akomi na succès. Tozoyeba te. Atelemisi bato ebele, mwa totia ba caméra kuna ya te po Bino zoyeba te esa ke nga naza mwana elaka. Bato Ngai baoleka, déjà batelemisi papa Louis motuka, Vuitton ayebisaki nga le- bato. ayebisaki nga le premier abi oyo année oyo eza année na ya succès. Okoningisa internet. Wana papa Nako- Louis Vuitton moto alobi bongo. Nde bino esi bongo nde nakoki kopambola ngai. Bino esi nga naza mwana elaka, nga naza mwana etike. Ye Nga Gisèle. nzambe aprotege. Ya Gisèle. Ye Gisèle, tati, nazokoka Bongo ya te. Gisèle, mutu kutu azopesa nga conseil ya malamu, abe anoko kokanga bato nyonso. Bino esi oza na besoin kaka nyonso na succès, nga naza na na succès te. Nga azalaka na succès te. Na ye internet na makambo na nga, nabimi na internet na makambo na nga, moto akoyesanga na internet na za te. Sikoyo nga Greta fo naluka orchestre nini, soki mpe groupe nini ya théâtre ezosala. Jour nakokuta wana 1 2 3 ka nde borepetaka. Soki oza kutu mpe président Caleb yebaka okolongwa. Po président Caleb c'est mon vieux. Nakoyesa président yo olongwa. Ko yo obandi kovanda ovandisi ba fesse no na solo. Oyo expliquer bato ke nga na mama na nga toteka mapa. Nga sikoyo nako expliquer bato ndongo batela mobala mama na yo. Likanga mama na yo. Okay. Tala mwana makango oyo. Carmel ekoki pardon, ekoki. Okende likolo mingi ekoki en tout cas. Les propos tenus dans cette émission, ça n'engage que l'invité. Parce qu'il y a le que basimbi maman na ye. Bongo bino bobangaka te te engagé to engagé to bobanga Non non. Ngala aloba vérité oyo sanga mama nini. Ah, mama ngana bangaka. Nazo baka ke engagé yo parce que ngana yeba ta mutu yango te. Donc yo monde ba camarade ba mibengi balobi ngana yeka na ba commentaire bato batiaki na screen nde na ye opesa. Kanzi batsuku nyonso nalingi bino mingi nde bobengaki ngai. Na ba question yo déjà basi ba. Basombeli kaka mutu ka bière moko bandi koloba bilobela. Ikame na nga koma lolendo. Na koma lolendo ba biso nzambe azopambola ofuna koma lolendo. Lolendo nasololaka na ba prêtre moko. Lolendo nasololaka na bana mbongo moko, ba bana ba ministre, ba bana ba député. Bon nga na mutu akodedilie kaka bato nyonso boyebi nde na bana na bango na sukisa na bango. Pardon. Mon papa Louis Vuitton. L'ami selon mon cœur. L'ami selon mon cœur. Mère amie, mon pote privé, papa Louis Vuitton, elle, Kielos, garçon complet, abi garçon moko tala tatou. Yozo sangana bana bata mbongo, boduki kiala. Bowumela famille kiala boma bowumela nzamba pambola bina pesa bino suye ebele koleka ba gradi ba madame kiala bowumela ya Willy Musheni koda mboka papa social Junior Kabanango kosa meilleur buteur balobi tala mutu akabaka 500 euros c'est rien soko obenge kaka boye ozozonga lokola mbula babi Cédric Bakambo 2000 $ c'est rien les jeunes millionnaires bino kuna na Chine kuna bino boza na Oscar Maritu Oscar Daoud obenga sikoyo ayebisi nga na poko aseke naza ya kosepela sikoyo oyebisa nga Greta yo okoki kosola na ba joueur ya mboko eya lokola naosola na Cristiano eza lokola naosola na Messi yo sikoyo ozosolola na nani tala nga bato osolola na bango Chancel Mbemba demi dieu yanga mososo soki tembe tuna onya rosa mama rosa sa mascara so oyo oyebisa nga bato nini ba joueur la keno nono ba joueur tala ba millionnaire bato natangi kombo yo okoki kosola na Cédric Bakambo tala mutu natangi yo okosola les jeunes millionnaires joueur patron Oscar Maritu yo okosola na Junior Kabanango kosha tala fille nzambe na keno kaka na ba joueur sokoso na bandino na ba grande dame ya Gisèle Tati mama Versace original yo ozwi wapi madame yo kosola na tabu faute loboko ekangami a na bijou 4 mapango na Kinshasa bakabela ata moko futela nyama bino soki tokata émission nakoka kosisa ere okanda pamba yo okotouche place batouchaka te okolapa. En tout cas nazomona te eloko aloba su te parce que émission toyaki tosala lelo tobombi tosala yango ata prochainement. Voilà Alfred de Tokyo LC Yagi Alfred de Tokyo LC makasi eza te Junior bango nyope bolimisa Yagi opekisi nga Yagi champion Adol tala mwana na yo champion Adol pesa bolo ozwa bolo champion Adol pesa bolo ozwa bolo naboya kopesa bolo bolo ezwi baboya kopesaka mbongo. Eh Carmel oyo olobaka na papa wana ayebi yango te asenga motu jamais pesa bolo. Bonga nalobi ye moto apesi ye lobi mama na nde aloba bonga nalobi ye champion Adol kabi mama na nde alobaka nde champion komisa pesa bolo ozwa bolo. Patrice Sungu pesa sango na bana Paris nalela bango Mikazadi opesa sango na bana se nalela bango na kraka bango gegegeza na opesa sango na bana Canada na kraka bango biso mobali ya to boucler nanu ba invité en tout cas ba dédicace ekatana nazoloba te to boucler bo s'abonner boye bo partager émission na biso. Alfred de Tokyo LC clin d'œil à toi. Ornella Mobila Nzila pomme verte clin d'œil à toi. Papi Mikombe, chef d'état-major de Namur, grand maître Jaga Maël Bibene, ma maman chérie, Monique Botele, maman Emiline Zembatus, Pépé Mami! Y'a Tati, Motema Prince Giclo de Winner. Yeah, de moi, y'a Gisèle Lobisson et salaire bien. Voilà. Bon, s'abonner, bon, partager. En tout cas, Lélo Nazang Maloba. Naza sans mots. Na invité à dominer na plateau. On a sans mots, nini, bino bato bazo finga bato balingi baloba ba vérité te. Voilà, bye. Bye, yaya.